Factory Studio. Mbote d'amis vous avez du bakor là na to déplacer comme on qui place aux na boulevard tandi au Kende population bango moko ba sengi biso bazana posa ko loba balimba loba toute une population boko loba nini ba biso bana eloko ko loba ba pona parti na bango bazo sepela na parti na bango préféré mutu na muta pesi idée na e place alinga asadere yanga bino yanga ndeko de lamboni ya bino tozalaki wana na Charlie Kitenge na Christian toke maleme peme na public wana bango loko na posa solo la boyoka bango moko ne ba sololi bango moko ba mi poser question pe bango moko ba répondre na question na bango tolanda on se retrouve juste après. Mbote papa. Mbote papa. Comment on a niveau? Kombo la ngai pia nazali pasa kombo la ngai pia mais kombo la ngai vraiment ndako za Jackson quoi. Donc to ba siko na parti politique nyonso ya Congo po mikolo tozaka na IDPS tozaka na IDPS na PPRD so tento ba pona yo IDPS na PPRD yo pona ni bon molobeli bino boza bato yo bolingaka boye ba biposa la biso ba peuple biso toza ba jeune tokola ba pays musu te toza ba jeune to botami na kati ya Congo tokotsaka tokoli na kati ya Congo ya bien ezanini mboka tolanda kimia mboka tango mokonzi moko mboka batie apesi kimia na mboka seke ezalaka yende totya mutema tozala na pasi tozala na bisengo ye moko epona ngai biso ba jeune tozo préférer nini PPRD asa musana juste à nouvelle à l'ordre pour mboka ezala na kimia po so to bi le PPRD asa musala te et ko tout bien sous des autres la kati ya mboka po na hôtel ko tala interville mo bu ya ve na ngai na sala rapina a trop aza contre avec des senga bi PPRD baza makasi na makofi alors koto ya parti ya Kisekedi c'est ba boxer pe makasi bazali na pona ngai etake mwana mboka nazala kati ya mboka na ngai Congo na boti 4 enfants na kati ya mboka o na yebi pasi ya mboka na yebi senga mboka o vraiment pona ngai excellence président Rais Kabange sala musala koyoka bato te biso ba jeune to lobi sala musala juste à nouvelle à l'ordre ya ngwana molobeli maloba na ngai ya ngwana merci pour la maman na ngai Katola kati ya France papa na ngai Didier Diala na kati ya France ça pesi bino mbote bolanda ngai na kati ya centre-ville merci molobeli ya ngwana merci. Bon pouvoir des na peuple azana majorité te azana na opposition te peuple yende kolo mabele alors peuple mutako décider peuple azana ba droit na ye ko yoza peuple yo moko parti ne penda oyo go s'intégrer na minute parti oyo peuple azolinga ngo parti ngana kolinga yo posa peuple mais na za peuple za sima IDPS donc premier parti oyo bandaka Mobutu eza IDPS que di aza leader donc ye mutalaki si peuple congolais droit na ye ya ko revendiquer alors vie wana il fallait ba pese bonheur nyonso donc aza ndenge mona musée Laurent Désiré musée à côté na monduki ye aza na biki alors il fallait batia bona na basale mozole na pepele nyonso koka kimia na mboka bakosala monument ninga mozole monument te basala mozole na palais du peuple mona face ya stade de martyr Teresa vide bakosala mozole pour na peuple ba mona kaye na ebike bakosala eke konende basala bakasavubu ti makambe ko fana nde basali eke konaye. Mbote papa. Moteve. Yo comment même? Ngakomola nga lolo. Ya le tonga to yeba. Yo en tant que jeune parti nous s'intégrer na minito entre PPRD na IDPS. Bon, la partie union soana tout le monde la partie to replier te. Pour la minute to ane la ligue des jeunes. Pour la minute libaya ka moko. So na libaya ba tchelo pasola. Donc vers la minute donc on comprend le TV donc la minute vazani à l'aise à part ça ba mutu ba perro ba la simana e ne ba distraire ve ba position vv mais pour na biso ligue des chaînes tous à la vraiment normal vers la biso fisabidi Mourais Che Guevara donc biso ba la commune s'est levé to plier la minute ata ba image donc tous à ba image lobby 2018 ça donc mutu donc moi ba le ba sur te pour image déjà ça ve donc to plier ga likela lo sambo ba mémoire onyo sabata mokili en foot mana chango na mpanzi taila biso ba jeune position
Donc, pourquoi nous soyons pour PPRD? Na PPRD te ve qui na compte ya PPRD te ve qui na compte ya Ligue des jeunes Fisabidi Musala nde monana pour na biso ba ve to mo ve asali ba kadam ve asali musala asali biso ba immeuble minene betami na ba gombe donc na minute ne to plier ne ve donc ça pour ça de Raïs Chekevara ata la biso Ligue des jeunes donc choix te tokotisa bacamion kutoa totelema boye baye bakangi baboto biso ya mbongo tokotisa mitoka yango tomona moyen tosala su musala eya te donc totalelaka ve na biso Chekevara 100% ve kotika biso te plier bajeune bapere wana badistraire yo tia bango na contre mire tala biso bajeune ne topeso idée. Merci à vous. Ouais, bon. Comment on a dit? Ouais, comment on a Nixon William? Mais c'est Nixon Tonga en tant que jeune. Tout le monde nous tambola boy na ba parti politique ils ont tenir na kasa RDC to ebikaka IDPS na PPRD ce que you prend yo jeune ko ça dirait na parti ni bon non seulement ko ça dirait na parti on moni réalité au salama na jeunesse ba jeune belé basé ko bunga na ba idéologie basé ko bunga parce que ba makambo belé ba parti politique nga vraiment lo lenge koma na kini awa ezala ba parti monsieur comment on peut s'abiso maye le temps au monde donc ezali comme que non so zaki na mutu moko to travailler na ye bobe bani na ye okebeta système donc ba mutu mona na musique ndeti na ba parti politique donc réalité vraiment na monde donc c'est-à-dire na Congo na biso nan ba to comprendre réalité ba parti politique té or so to bito tala ba idéologie ba mindele le lenge ba parti politique ndenge ba Afrika donc so mona ke et pas na biso il faut to le canon enseignement on se comprend. Et ça, tu musu soazu mokate to be na vie mo boye aleki na tefa ndo betaba déjà nae mais azala inae on se va sur le bloc bon biso non to ça dira na ba parti te et le seigneur te rejoint pour dans rôle ba kino côté ngam pour na Congo awa na minute oyo ezala des partis auto le bela ezala parti ya IDPS na côté ya PPRD ba on so bazawana ezala rôle zu mukoko lia manga oyo kauka so bwa kiango ndinza yate ya ndinza yate. Donc la réalité monsieur ça na Congo awa batu ba comprendre te ba comprendre te to ba congolais to ndima ki te to bota ba congolais mais kolo tanga service ngolu to ça to bota mina mboka ya Congo mais quand même il faut to yebela répéter to yebela ka ngana lo bake et lo ngana ko ba pona ba jeune ba carbone déjà et quand dans ba jeune mususu ba vivra bien et dans ba jeune mususu ya mokate so o ba vivra bien ba ko défendre ba intérêt qui bien na bango o peut vivre na mokate ba koya na tefe ba koloba makambo moko boye o pesa na ba intérêt na bango ngana netre ni IDPS ni PPRD na vivre na idéologie ngana nango ande yango le na koloba bon idéologie na ngeza na bonga na vie na chiki na tangi na zo sens nango na politique ngana politique papa pour na sala wapi pour na minute sur la minute na PPRD za ba mususu wana mokate ba fâché biso za netre to za partout souci na biso ezali kande Congo ebonga ba o bazwi ngolu ya ko diriger biso ba yebake baza famille na ba ononte ba yebake mboka wana o bazali soki bato bazate ba poste ezate so bato baza mukilité ba ko travailler te sans ba parti na bango ekozala te donc ba se souvenir na ba peuple baza na bomukate nde yango na rolo elo message na rolo ba mais merci journaliste ozo eba pasio biso ba peuple congolais tozana ngo komona sikoyo ce que vous dites wapi mais ce qui te souffrir passion ya makasi ozo ça veut dire oti na PPRD et c'est au moment que bazo yeba pe bazo bloqué ba même biso biloko lokwa ba bon to kene ba kena senko wana mais na senko enge koma lokwa bangonde bato a pouvoir ba comme manipuler sikoyo parti musu ya opposition ce qui moko alongwe na majorité ya na opposition moko alongwe na rassemblement bango ba yiba comme le quoi président un rassemblement oh non exclusivité tout comme ça mais ceux qui retournent na même un enfant de 8 ans vous choisissez l'autre ou l'autre mais quoi biso qui a ko na PPRD te et c'est bango ba yibi passion biso benato komona oyo mais ça vient du PPRD démocratie est prise en otage par un groupe abattement koboy démocratie est prise en otage. Mais c'est facile de décanter la situation, mais baza ko bloquer. C'est clair, on ne mange pas les mots. Tout ça, la démocratie, bazo bloquer penza épanouissement et réussite à peuple congolais en rien. Tala.
Nous, on a vécu l'histoire, on a tout vécu et tout subi. Mobutu Seko Batiaki et Seko. Mais c'était une grande erreur. Nzambene Motoza Seko. Motoza Seko Zate. Motobenga qui est Seko. Lelo Azawa. Ça veut dire que Oyaza Seko Azanzambe. O nyoso pe mezoloba et koningana. Oko che Seko te. Obi on a parti ni. Obi IDPS eza parti oyo ezotala pour la réussite ya peuple congolais. C'est pour IDPS. IDPS. Nakanti na marché ba monter c'est na l'IDPS des années et des années bazota l'intérêt de la nation. Bakota la tête que ba empocher ba poche na bango bazo soki ndeni. Non. Monsieur le journaliste, c'est clair, c'est l'IDPS. Merci papa. Bino vous avez branché, connecté à tout moment pour nous rendre des informations, pour nous rendre ce qui se passe au Congo. Botu Rolanda siko réaction à la population ya moko na moko choix na ya parti politique na sans muta betae sans muta lobeloko yé moko mutu moko abani ko réagir mutu moko apesi avi na ye bino mo bolandi bino mo bomoni bino pe bozali place bozali bino bo réagir na ba commentaire na bino botika la nate bo réagir numéro na biso to chiwana botine la biso ba idée o bozana ngo pour ça actualité bo moment na toujours toucher les sous-dité boye biso to roya to rolandela ngo pe to chela mino en internet. Merci nande bolandi biso to kuta na numéro o roya. Merci. Factory Studio.